Yo eza problème nini ezwi yo? Nabomi mwasi na ngai te, bana na ngai te. Siko ndenge nini bazoki ndenge makambo oyo eza major nako Yo akomaki mwasi Yo. ya mobali na- Zonga mwasi na ngai. Mobali ya mwasi. Zonga boye. Yo. Lobi Major nako aza wapi? Alataka belve, ayaka wana, ayaka wana na olinga bala kosouffle motema na kobosala ngai taso nakuta bango na moto na ngai opesaka 500 $ na mbongo to na mwasi na ngai naluka na ndako. Siko mwasi azoseka, yebisa bina kosouffle na nalali libanda. Aye alobi tosilisa likambo na ye. Ayo mokonzi, Nzambe azotala motema na ngai. Bana nde babikisi ngai. Batango nazo kosikima mwana boye pa mbeli, nayoka mwana agangi: "Papa, cours, va te tuer." Ntango kasi mwana agangi: "Ah papa!" Mwana baluka, akimi mbango na la police. Nakimi na la police. Ntango nazobaluka na na bina commandant, commandant tala jeep ezokende, eza na 4 éléments baza na kati na commandant na major nako, bazokima kolanda bango. Bayokaki ngai te. Donc atikali kozokisa bana ntango yo okimi? Nayebi evenement na nsima te, oka cri ya mwana. Nayebi événement eleki na nsima na ngai te. Na ntango tozobunda liboso oyo eleba yatianga mbeli na Devient comme un FC. Comme même si ça, c'est mwana ya 23 ans oyo azoki awa. Naza na histoire nyonso. Aza histoire ndenge azodétailler kokuta na chambre na Nauti bino. Kuna kobanda na ndako na bana nyonso, ntina bahôpital, ntina. Mais bana bakomonte papa na bango ku te. Bongo sika soki événement elekaki na absence na yo, yo sika bakangelaki wapi? Nakimi, nakei na maboko ya la police. Te, bakangelaki wapi? Nakei na police, bayaminga, bafandisi ngai, batuni ngai nini na biango kuna. Moto azokufa, bato bazokufa na bianga solo, moto azokufa. Nayebi moto azomotenga ko eza Hermine, po Hermine alobaki na ngai: "Nakolakisa lokola olingi leki na ngai abala major te, ngai nakolakisa yo." Hermine nde nani? Grande sœur ya madame nanga. Hermine? Eh. Mangwa Lusanga Hermine. Lusanga Hermine abali: "Nakolakisa yo ngai naza nani." Namini olie koboma ngai, liba bakanga makasi te, nazotika natiki te. C'est vrai koza pasteur? Na pasteur. Pasteur église nini? Na armée de, nazalaki boso na armée de, nalongwa na kosa armée de puissance. Ozali na armée? De victoire. Armée de victoire. Armée de victoire, elongwaki na Kino. Nalongwaki ntango oyo mobulu esalamaka awa nde topanzanaka, nazongaka suki. C'est à 2003. Nalaki kokamata soso na 5 heures du matin. Sika okoma wapi? Naza soki na armée, nakendeki na ngai, babenga nini, Pointe Noire. Nakei na Pointe Noire nde kuna nakendeki kofanda. Nde ta nazongi, nakutika 5 personnes, naza kwa cellule. Sika neti pasteur, kombo nani oyo bayebeli? Babenga kombo Magwangasa. Pasteur? Magwangasa. Magwangasa. Ouais. Prénom? Jean Pierre. Jean Pierre Magwangasa. Ok, allez. Merci beaucoup. On l'a entendu. Version ya papa pasteur na version ya Marlène Kasanga ekokani te, bandeko. Marlène Kasanga, journaliste, akomi boye na Facebook na ye: "Kinshasa, les voisins du quartier témoignent de l'innocence du présumé meurtrier, pasteur qui avait tué sa femme et sa belle-fille à coups de couteau. Son enfant de 17 ans se trouve toujours à l'hôpital." Papa wana awuta Kisangani awa, aza na famille te. Bakutana na pasteur Kutino nde azwa ye. Azalaki interprète ya Kutino. Aye kokutana na mwasi na ye, asambelaka mpe epa Kutino. Babalani, baboti 3 bana. Babandaki kofutela na Masimaniemba, Kasavubu. Mwasi oyo akufi abandaki kovanda pe na avenue wana. Chez bango mama wana akenda kosalela pasteur bisala sala mbala moko pasteur aboyi maman bana na ye ba divorce alle abali maman oyo akufi akufi ye na bana trois a change bango non akuti ye na bana trois a change bango mbala moko ba kombo bakomi na kombo ya pasteur Mangwakasa Kutino comme asepelaki na decision ya pasteur te atiaki ye mua distance. Alle pasteur akomi ko futela na ma teba matonge. Pasteur apesa pe muasi mbongo abandi kokende Benin kosomba bilamba koteka. Pasteur pe mbongo ekomi kosila. Maman wana abenga abenga famille na ye mobimba bakoma kovanda wana pasta pe comme famille awa eza te bakoma ko niokola pasta. Mwasi akoma kolala libanda ndenge alingi. Soki papa wana alobi wana ya wana ya maman ya maman na ye ba betaka ye makasi plus de trois akende akendaki ko lamuka n'hopital mutu tout na avenue wan ayebi lisolo oyo maman wana akendeke akendaka kolinga colonel moko kaka awa na matonge aza ami ya papa oyo soki colonel aye na ndaku ya pasta ye ako lia pasteur ako lia te ba kangelaka ye toilette akotaka oyo ya wenze kolala na likolo ya ba mesa ya wenze maman wana abimaki alali libanda deux jours tangu aye pasteur atuni ye kaka maman wana mbala moko abandi kogangela pasteur mwana ya mwasi abandaki kosokola mbala moko abimi abeta papa wana biso na quartier toyoki kaka makelele kuna to kanisi kaka ndenge ba betaka papa nzoka nde batu bazo kufa kuna mutu abikisi papa eza muana na ye ya mobali oyo. ba boti na mama oyo aza na 17 ans papa nde akutaki a se defendre alukaki a se defendre oyo ezali makambo oyo Marlène Kassamba journaliste akomi na Facebook na ye oyo alingi atala yango bien okeyi kuna okotanga yango na calme nionso akomi yango kitoko na lingala monoko tolingaka pe atie ba photo ya papa na maman oyo awuti otika biso. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko nakanisa bolandi malamu version oyo papa alobi, papa pasteur na commissariat ezali ke bato baye koboma mwasi ezali Major oyo atangi pe bazalaki kokende na jeep ye akimi mbangu na police akendaki kofunda. Version ya Marlène Kasanga ezalaki nde papa a se defendre. Ko se defendre elakisi ndenge akomi wana mama alalaki ndaku te deux jours aye Abundisi papa, aswanisi papa, mwana ya mwasi ya mama wana abimaki na douche aza kosukola, aye babandi kobeta papa. Alors mwana ya papa oyo ya mobali babota kaka na mama oyo akufi, ye mutu asovaki papa na bango. Elingi koloba bitumba moko ebimaki ya makasi na kati ya ndako, papa a se defendre kaka yango atiaki bango ba mbeli. Donc ekoki kozala bongo. Yango mwana ne pe ya 17 ans azuaki mbeli azali ti sikoyo n'hopital. En tout cas bandeko makambo eza nanu kokende ndenge ezali kokendele. Biso nionso tozali kotala comme tel version ya papa wana tango mosusu ezali ya solo ou bien version oyo ya ba voisins ya Marlène Kasanga wuto koma ekokozala ya solo mais version ya solo solo nanu penza ebimi te. Eloko toyebi kaka bato bakufi basusu na hopital pe papa wana azali na maboko ya la police. En tout cas nakanisa awa naza na mingi nabakisa te, bino moko si boyoki makambo nalobaki na video mosusu. Oyo eza kaka kobakisa evenement ndenge eza kokende. Nakanisa boyoki bien pe bokende na page ya Marlène Kasanga journaliste bokomona ndenge akomi yango pe bokomona makambo oyo ndenge eza koleka. Ezali mawa mingi. Nasukisi awa, botikala malamu pe ciao. Nini ezwi yo? Nabomi mwasi na ngai te bana na ngai te. Siko ndenge nini bazoki ndenge Makambo oyo eza major nako. Yo. Akomaki mwasi Yo. ya mobali na- ya mwasi na ngai. Mobali ya mwasi. Zonga boye. Yo. Lobi Major nako aza wapi? alataka belve ayaka wana. Ayaka wana na olinga bala kosouffle motema na kobosala ngai kasi nakuta bango na ngai opesaka 500 dollars na mbongo to na mwasi na ngai naluka na ndako siko mwasi azoseka yebisa bina kosouffle na nalali libanda aye alobi tosilisa likambo na ye alors mokonzi nzambe azotala motema na ngai bana nde babikisi ngai batango nazo kosikima mwana boye pa mbeli. Nayoka mwana agangi papa cours on va te tuer. Ntango kasi mwana agangi ah papa mwana baluka akimi mbangu na la police. Nakimi na la police ntango nazobaluka na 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 bina komanda komanda tala jeep ezokende eza na 4 element baza na kati na komanda na major na bazokima kolanda bango bayokaki ngai donc atikali kozokisa bana ntango yo okimi nayebi evenema eleki na nsima te oka cri ya mwana nayebi evenema eleki na nsima na ngai te na ntango tozobunda liboso oyo elema atianga mbeli na mwana ya 23 ans oyo azoki awa aza histoire ndenge azodekaya kokuta na chambre na bino mais bana bakomonte papa na bango kute bongo sika soki événement elekaki na absence na absence na yo yo sika bakangelaki wapi nakimi nakei na maboko ya la police te bakangelaki wapi nakei na police bayaminga bafandisi ngai batuni ngai nini na biango kuna moto bato bazokufa Damien nga solo eh, moto azokufa eh, eh, nayebi moto azomote nga ko eza Hermine po Hermine alobaki na nga nakolakisa lokola olingi mwa leki na nga abala major te nga nakolakisa yo Hermine nde nani grande sœur ya madame na nga Hermine eh? Lusanga Hermine Lusanga Hermine abali nakolakisa yo nga naza nani namini olie koboma ngai libaba bakanga makasi te nazotika natiki ta c'est vrai koza pasteur pasteur église nini nazalaki bosi na armée nalongwa na kosa armée de puissance ozali na armée de victoire armée de victoire armée de victoire elongwaki na kino nalongwaki ntango oyo mobulu esalamaka awa nde topanzanaka nazongaka suki c'est 2003 nalaki kokamata susi na 5 heures du matin sika okoma naza soki na armée nakendeki na ngai babenga nini Pointe Noire, naki na Pointe Noire nde kuna nakendeki kofanda nde ntango nazongi nakuti ka 5 personnes naza kwa seli sala neti pasteur kombo na oyo bayebeli babenga kombo Magwangasa pasteur Magwangasa Magwangasa ouais. prénom Jean-Pierre Jean-Pierre Magwangasa Ok, allez. Merci. On l'a entendu. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss jp kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss jp kiama boss de boss Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss jp kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss jp kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga mona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.